Yo, Rikiri. Tala bangoana basoke ne kobeta M23. Bangoana. Bakongole bangoana, bomoni bango. Bango baoke ne kobeta penza banyama wana. Bomoni bango. Siko bino bosa kana tango penza, ba jeune penza ba mipesi penza na mboka bobosa kana na bango. Ah, bozana mawate. Hein, bozana mawate penza. Bopesa bango penza minduki babeta penza munguna. Hein? Ozomona ba jeune nyoso wana. No chérie, no. Baonde ba kobeta kagame. Kagame takimbia, bal. Ozomona ba jeune nyoso wana gouvernement bozolo banini. Bomema tozana mbongo. Bomema bango babima na mboko bakene kosala musala. Hein? Lobi ba ko défendre mboka. Ah! Talabana mboka baleli baleli penza baleli pona mboka talabana mboka penza ah botinda ba vieme mabana mboka bakeko bundela mboka botinda tala ba jeune tala ba jeune. Gouvernement balobini ni boya ko zwa bana oyo. Ba ko zwa bana ba défendre mboka. Soki bozana muru a Congo, basala penda na Goma a 2 jours te. Basala 2 jours te bango yo tala. Tala. Hein? Tala bana mboka. Ndeko na ngai patriote. Politicien généraux tinda ba vio. Bako zwabana, bako ende kusala musala. Tinda, tala bajene bele. Milio de population, bandimi kukufela mboka. Bino bozea kotika bangona mboka awa. Yo, keba yo. Yo, mubwa bwa. Tala bajene bango wana, tala. Anya. Wano za Rwanda soko zote mboko za Rwanda keba tikai tufi nayo nyama liki tikai azaliki ni nyama hapo kufa kuna soko bandoko pinga nyama antuka courage ba commando courage. Akokima baba wana. Kagame takimbia hana bahati. Gouvernement